oye! Ijiki oye! Ijiki oye! Lelo ezali une grande fête ya jeunesse kimbangiste. Le 4 août, et puis ça met la biso ba jeune. Ali bianga mina biso tozana ya chaque année le 4 août oyo papa Simon Kimbangu kianga na pesa na biso ba jeune. O papa dangenda kunti mamona ki biso ba jeune na vallée. Yango to yaka chaque année ko sepelisa e. Pona tout kimbangiste, papa azala na nkamba te. Nous sommes obligés à combattre na Yerusalem. Yende ko se ressourcer parce que source de ravitaillement pour na monde mignon so ezali nkamba. Source de ravitaillement pour na ba jeune ezali nkamba. Mingi baso ba kenga za jeune te. Ngaza fétice, ngaza kosa déjà, ngaza jeteki, ngaza koreki et tout consort. Même Zokande. La jeunesse qui mangue sur l'église tout entière. Ndenge papa utukolo bango, c'est-à-dire biso nyonso tozana kati ya Ijiki. Na kati ya Ijiki de ba mouvement nyonso ya Lingomba ezali. Boyete. Boyete. Na ba mbuta na ba pasteur pe na ba représentant. Mais voilà papa représentant ça wana. Lelo yoka ka mtu mona nipo oza représentant ya ville sainte ceux qui tendent à. Peut-être na papa to kembo ça wana. Esengo na biso ya kozwa réponse ya makambo etungisaka biso oyo etungisaka jeunesse kimbangisi oyo etungisaka fonctionnaire kimba jeune kimbangisi. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu kianga na lobaka mieux-vaut ko sala na absence na ye que na présence na ye. Na mutu azwa conscience yango wana ba jeune kimbangisi à travers le monde. Papa Fuma Longo papa dangenda kunti malobi na biso to simba mwinda to beta clairon na biso. Donc alobeli biso ba jeune alobeli pe directement na bambuta na biso. Pour na koyeba ete bango pe bazali ba jeune ba pesaka maboko na ba jeune. Biso balanga nzambende biso ndete ko encadrer ba jeune. Boyete. Boye papa. Biso tango tozolaki très jeune. Ezala papa Simon Kimbangu ngani papa zako biso nyonso surtout ngai lokola nalingaka mingi koluka na koki kokende sika te papa fo apesa ngai mutu Father nanga pene o alalinga nzambe mutu bane ko sala mingi na papa peka na papa batano bangonde esika nyonso nazokende koluka vi na ngai ya mwa koluka mwa commerce bamfumbanza fonyoka kwendinge mosiko nanga nzambi bwana nakoboya pete eza na papa Simon Kimbangu ngani kuna na gombe to bane ko mona mingi esika biso bana tokokende papa bandidi Michel oye baka ye na papa uta wako tokokende sika te soki na nzambe azali te mpona encadrement spirituel tokosala likambo mabe te likanisi eza te mi bapapa fo balinga kaka nganga nzambe po accompagner biso. Nganga Nzambe de Kinshasa balanda modèle ya notre représentant provincial avant que ngana ya awa nazalaki pona ndako pana ye pour m'encadrer parce que toyaka na Lingomba pona ko bikisa d'abord milimo na biso ko petola makanisi na biso esengo ezali mingi tango zoya mikolo nyonso zo matana mboka nkamba pona ko se rafraîchir na yeba yite na kokuta kamba boy photo, vidéo, le président Yaki, tout le monde qui a un temple, mais à l'entrée, na moni merveille. Et ce qui fait qu'il n'y a pas une fête où à la Licolo à Ijiki, parce que Ijiki c'est l'église. Mboka oyo ezangi bampaka, ezali mboka oyo ezangi modèle. Mboka oyo ezangi ba jeune, ezali mboka oyo ezangi avenir. Talatina wana na kati ya Lingomba ya Tata Simon Kimbangu lisanga moye kosangisaka bilenge bampaka bakolo batata tobengi bongo Union de la jeunesse kimbangiste Ijiki mokonzi ya bule Tata Simon Kimbangu kiangani jeune ya yambo kino na mondimi oyo to bebe wasi kobota malelo na kati ya Lingomba kimbangiste 4 août 1951 Papa Diengenda Kuntima Joseph tata waye Papa Simon Kimbangu atalisaki ye na vallée esika wapi alakisaki ye babilenge ba jeune ba ko pesa maboko pona mokumba monene oyo azaki nango
ya kotombola kombo ya moto moindo pe kosikola yango. Date yango epesamela na Union de la Jeunesse Kimbangiste baye papa Diangenda monaka na Vallée bango yeyo totondi na mboka Nkamba Nouvelle Jérusalem liboso songiantila papa André Mbenza Kiangani conseil direct tata mokonzi ya Bule wapi na Nkamba Nouvelle Jérusalem baye pona kosepela molulu yango elongo na mboka Nkamba misala botongi pe kosala misala na kati ya mboka Nkamba na Antelen Tintani pe mabondeli Tazilu Sakweno azali na sima ya kamera ajak pambu mwana ba mama na elobeli awa total sabino lolenge ambiance kolekela to ezali koleka awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem liboso ya tata André Mbenza Kiangani. Say
Nzambe na biso. Papa Simon Kimbangu Kyangani oye. Simon Kimbangu Kyangani oye. Oye, oye, oye. Papa Simon Kimbangu Kyangani mwana belea, wazola, wale bisola, kaka edaka, yanidaka, yanidaka, yanidaka. Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kyangani. Nzambe oyo biso toyebi. Oyo bakoko na biso balakisaka batata na biso, oyo batata na biso balakisi biso, oyo biso pe tozo kolakisaka bana na biso. Papa ya liboso topesi bino merci. Bino kaka nde bobateli biso banda le 4 août 2021, soko tomona lisu mokolo ya lelo le 4 août 2022, eza grâce na bino. Yango wana topesi bino merci. Mingi kutu papa, oyo bakotosaka bino. Bazali fidèle na la recommandation na bino va bénéficier na mokolo lelo te. Biso to monde yango elingi koloba te ke biso nde tozali parfait. Eloko te papa yango tozosenga kolimbisi. Na etango na biso ekozalaka malamu te liboso na bino. Papa tika te okolimbisa biso. Le 4 août 51, tata Nzambe abongisaki dalakisa epai na bino valeur majeure. Oyo emonani awa ezali kaka échantillon. Papa yamba biso bana na yo. Le 7 août 2021, beaucoup de gens ont été en camp. Bokangi ba porte bolobi te moto akoki kofilme te moto akoki kotomalozala te bolobisaki biso bana na bino bopesaki biso etamboli tokoki kotambola pamba te bomoni ete makambo ekoki pembeni tofandaka na ndako ya Nzambe bolobisaki biso papa tozali kaka te bana mingi bosengaki kati na biso ata kotolika moko tosaleli yango te kasi papa biso oyebi kaka bino bozali banzambe. Le 17 juillet 2022 papa songa nzela olobaki likambo awa olobaki ete tokokisi 50 ans banda retraite ekotaka mwana 50 ans okei plus loin olobi ete mwana 50 ans akokomaka sage
papa tozosengaka na mayele epai na bino opesi biso définition ya ijiki kaka wana 17 juillet olobi ete bilaka wana ezalaki mpona biso bajeune olobi ete ijiki ezikoloba nini papa représentant Vincent aza pembeni na ngai ye nde apesaki réponse ya likambo wana olobi ete bilaka wana elobamaka na 1972 ezali mpona biso nyonso papa toye awa eloko tozolandaka kaka awa ezali bapamboli lisese ya papa Fumamba ya papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki famille moko ezalaki na matanga ndenge kozalaka tokomonaka motu soki aza na matanga okomona bato baya kofandisaka bango na ndako famille ezalaki na matanga bato bazalaki baya kofandisa bango ntango matanga esili bakomi kozonga ntango bakomi kozonga bato nzete moko ezalaka na lupango wana bato ntango bazozonga bamosusu bazozwaka poso nzete bamosusu bazozwaka makasi ya nzete bazokende nango bakolo lopango bakolo nzete bazoyeba te bazokotuna me bino kozokozwaka makasi oyo na poso nzete oyo mpona nini balobi na bango omoni nzete oyo esalisaka maladi ebele esalisaka makambo ebele bango kutu bayebaki yango te papa bana no baye awa na nkamba bayebi te nzete ya molimo ezali awa bayebi ke yo nde tokobongisela bango yo nde tokobikisa bango papa elike na biso ete mwana moko akozonga na kimia akozonga na mapamboli yango wana tozali nango nzambe na biso na komba tata mwana mpe molimo santo amen amen. Bajene oye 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 Kamba oye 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 Yerusalemu yaba ikunda katambi umuyisu Papa Simon Kimbangu Kiangani oye Papa Simon Kimbangu Kiangani oye oye Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana wazura waizura kaka Papa Mfumo Mbanza biso tozalaka na réserve te tona bobangi te mpona koloba ete ndenge ovandi wana tomoni Papa Simon Kimbangu Kiangani tomoni mpe bamvoala misato pamba te bino nyonso bozali kaka moto moko elingi koloba ete tozali liboso ya Nzambe bana na yo bangoyi ngai likambo nalingi nabakisa na oyo papa président général alobi regret na bino na kosala na banani pourtant biso batata tozali bana na biso mpe bazali kasi ntango totali bamessage ya bapapa notamment ya papa Lienge na kuntima mayema lekaka na date ya le 4 août 1951 epesi biso makanisi soki biso tozali ya kokoka mpona kosala na bino te c'est parce que tozali ya kokufa na molimo maye bosalaka na le 4 janvier na le 4 août 1951 papa Mfuma Ndongo azongisaki na bomoi mama bibi ezali hasard te likambo ebombami na esika wana yango wana papa kotala mabunga na biso te biso mpe ndenge toyeboye papa toyepo ete ozongisa biso na bomoi spirituellement zongisa biso na bomoi po ete tokoka kosalela bino bongola biso ndenge obongolaki ndika ya kopola ekomaki ya kitoko kaka kumpenda aliaki yango batemoin oculaire bazali oyo bauti na famille ya kaka kumpenda bazali enge tolobelaka yango ke histoire kimagiste ezali histoire vivante pamba te batemoin oculaire bazali
lelo moto ya ko douter na passage ton existence ya papa Simon Kimbangu azalité pambate bino ndenge bovande wana bakoko na bonzoto bakoko ya papa Simon Kimbangu ne bino na molimo papa Simon Kimbangu yo wana motovani tozalaka na bobangi papa yango wana toye kobanda biso bato toye na bandeko na biso bayete papa boyokela biso mawa bozongisela biso bomoi ya molimo po ete tokoka kosala na bino elongo okombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo amen. Nakombo ya tata mwana mpe molimo santo nzambe na biso bama na yo toyi maboko pamba te toye na fleur na biso mpona korenouveler alliance ya biso bajeune na ye tata nzambe wana pa deuxième vice-président akopesa yo fleur wana Nkamba oye. Oye. Nkamba oye. Oye. Nkamba oye. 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 Papa Simon Kimbangu Changani oye. Oye. Nkamba oye. Oye. Papa Simon Kimbangu Changani oye. Oye. Papa Simon Kimbangu Changani oye. Oye. Papa Simon Kimbangu Changani oye. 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 Papa Simon Kimbangu Changani. Nazali kosukisa na biso bakolo mokolo oyo ya le 4 août. Ijiki oye. Ijiki oye. Ijiki oye. Nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo ya yambo toko remercier ndenge boyo kosikela biso bouquet de fleurs oyo toyebi ete ezalaka alliance kozongisa bana ya nzambe na motema ya tata nzambe mpe maye oyo touti koloba awa tolandi malamu ngai nakoloba mingi te grand devoir oyo batikela ngai oyo ezali ete na ntango nyonso likambo eza na kati na lingomba oyo likambo wana soki namoni yango naluka esika likambo wana eke kobombama po ete tokoka kobimisa yango pamba te papa diangenda kuntima tango na 1989 bazalaka awa bango nyonso misato liloba bimisaka ete bana mingi na kati na lingomba bazali kobunga mpona nini par ignorance na ignorance wana aki kosulia yango malamu alobi ete mingi bana bazali kobungisama na batambolisi oyo ya bamouvement batambolisi ya bamouvement ye moko atangaka malamu yango biso tongai grand devoir oyo
batikilaka ngai soki likambo ezali natala na baarchive na bango likambo wana ezali wapi. Exemple ye azwaka papa Mfuma Ndongo, papa Diangenda Bontima. Bato mingi na kati na baklan aza na famille wana te, mais aza na kati ya clan wana. Okomona famille moko eza kobundana, baza kobunda mingi ezalaka soki na famille wana pasi eleki bamalade liwa bajeune fille bajeune garçon batangi kasi bazwi maplombe misala ezali te bakotala na kati na famille likambo nini ezali. Bamisusu mona bajeune fille baza na chance ya kobala babali kasi kobota ezali te. Mingi bakoli bajeune fille babali kobala te. Nyonso wana bakotala na kati na famille. Me na kati na clan okomona mutu ayebi likambo mpona nini baza komona nde mwana na famille wana me afandi na ye. Mokumba monene makasi wana ekokende epai ya nani? Responsable ya famille ayebi likambo kasi alobaki te. Alobaki te ya ngengo wana eza makasi mpenza pasi na kati na likambo ya tata Nzambe. Oyebi likambo oyo eza kopotana kasi obimisi te, me yebaka te ntango oza kobomba ngo bo mingi ezalaka ete naza kobanga na ngai po bakosala nga mabe bakosala ngai boye, kasi bato baza na mpasi. Donc yango lelo ngai nakoloba mingi te, tokozala na mwa patience yango nazosalelaka ntango nyonso na bamouvement nyonso oyo ezali koya awa na nkamba. Leso na biso tokotire kaka sur place awa. Ngai sikoyo nakozwa bino 28 minutes oyo ezali eke leson tokotire mpona journée ya lelo na maloba papa Mfuma Ndongo, papa Diangenda Bontima. Donc ça va nous prendre 28 minutes yango tokofanda toyoka liloba. Toyokani nanda kwa Nzambe na koloba nanga mingi te. Leso na biso ne tokozila nde yango tosengi na presse wete batie na biso leso na biso wana wete yango nde toko biso batambolisi tokozila leso na biso kuna biso pe bana tokozila leso na biso kuna elo bamateke bango bamikolo nde baza kopesa injonction na kati ya ijiki ye moko papa Diangenda. Konkombe ya tata mpe ya mwana mpe elimu sample bamama na batata ya solo lokola epesa manaka na kati na discours bato bazali mingi te mpona nini bayibi nanu ntina na fete oyo te. Bapapa na bamama mokolo oyo ezali mokolo moko monene nga mpe nasengaki te nde bosala fete kasi ya solo bokamati likambo wana ndenge napeselaka bino yango bokamati yango na kati na mitima na bino botia yango mpenza eloko moko kitoko solo nasepeli mingi tozali moke me bobandeli kozalaka mpe ndenge wana bajeune banani elakisaki ngai papa evale mobimba itundi na bato. Eh bien ya solo mokolo wana ntango akuva alobile tala nano nga alobi papa ya solo baoyo basi bakomeli basi bamesani me oyo bajeune oyo bakusala na kati ya mundu kubanga bakusala na yo. Eh bien vraiment kanisa tete na ntango wana na 51 ntango alobi ete Diangenda tala nano mosala Nzambe alobi na ngai nde yo moto kozala remplaçant na ngai. Menga nalobi na papa nga nakoki te nazali mwana moke makambo ebele mayelaki ngai na mokolo wana kasi alobi kubanga te Nzambe akozala na yo ntina na yango okomona bato oyo bakusano elongo ngalobi bato banso bazali kubangaka mpona nini kokangama kunyokwama meme soko bakoki kaka nde ozali kubonde bakangi yo jugement ezali te batindi oyo relege papa alobi kubanga te tokotala kaka likambo ekoya nsima kubanga te okolonga ezalaki na ngai lokola ndoto makambo ebele maloba maka na mokolo wana le 4 août 1951
ezali date moko monene pamba te ndenge na vale wana ezalaka bavale mingi ndenge wana te ndenge bato batundaki ndenge natalaki babilenge basi babilenge mibali oyo bakomeli bana moke vraiment nasepeli mingi naoka na kati na discours ndenge papa atangilaki biso bakamati référence donc solo likambo wana ezali ya solo mpenza ya kitoko de biso tokomeli tozali kaka bajeune mpona nini batata na biso meme baoyo batikalaka tata na biso akufa kasi oyo batikalaka na kati na famille oyo tokobenga bango tata bakobenga biso kaka bana donc ezali vraiment juste soko babengi biso nde tozali bana biso wana tozali awa tozali bajeune donc nakosenga na bino likambo moko oyo batata surtout bino bamotambolisa mouvement mbozalaka mwa ndenge mosusu ekopesa ngai mawa pamba te bomutu tozali lisusu na bomutu ebele mpana nini ye ngai te leka mwana ezali na biso soko ngai na bandi très bien soko moto mosusu abandi ekoki soko ngai moto nabandaki ale natia yango poa mais soko ebandi moto mosusu wana ezali likambo pamba okopesa yango poa te ezali mabe moninga na yo abandi likambo toto ezali likambo kitoko ndenge boyi bango bajeune na sepeli mingi batata motambolisi na tale batata pako na batata desi wa batiki banda kuna bango pote baya na batata passer franchement na pesi ni ngode esika na basusu ngana kama ke mingi na mbandaka na kama kande nini tangu na mana ki chorale ba jeune koreki mena kati na koreki na moni ba musicien ba yego tere ba bazalo ko yemba kuna na mona ba flûtiste bazalo ko yemba kuna ndenge ya chorale ni na moni basurveya bazao kuyemba kuna kama nini huyo na kama mingi sasa na kati na koreki na moni ba musicien na uniforme na yeye musicien ale tango ko ba bengi bango balungu ko na sika ba musicien ba yeye sika ba koreki basurveya bazao kuyemba kana kati na korale wana kama saki ngai mingi na sepela kina yango na sengi na jeteki yemanze mbo ba yemba dirigeant pe bazala après boye mande manabino soko bango basilisi na kuloba mali kambu e bongo na beno boye mande manabino boka matamo kana matata nzambe totala na Zakaria chapitre 8 Mondi na papa Timo Kimbangu attention Mondi na papa Timo Kimbangu on attention ezali lokuta te ndenge yango yokolubama bolanda bene ndenge wana alors madame de bozala bana na botos bozala bana na bolingo bozala bana na mibeko e bozala bana na misala soko komine biloko wana okutala kaka soko ndingini nzambe akulubana bino nzambe na biso azali nzambe akukosa te si ajungisi biso esika tozala dirigeant pesa kora nzema na yo toujours la même répétition. Tokolonga kasi bolingo mibeko misala.
Donc, esika nyonso yozali zala mwinda ndenge tata apesi yo mwinda esika nyonso ozali pelesa mwinda na yo pamba te esika mwinda ezali muyini akolingaka te tika te tata nzambe na nkolo yesu eli mosantu abatela biso asalisa biso abakisela biso manso tozali kodilaka surtout à travers les jeunes nzambe tata nkolo yesu mosantu bazala na biso na kombo na tata mwana pia ni mosantu amen. Amen. Vagene oye! Vagene oye! Vagene oye! L'histoire de l'Église. Tolandité. Papa. Donc, l'introduction naie, kaloba keke, nous allons mouker. Prochainement, peut-être que tu vas à la mingi. Yango papa c'est moi qui m'a envoyé à la salle de surprise, biso vagin. Les bisonions sont nankamba. Mais, tu es mouké. Vous voyez, je crois que papa Fumandongo, papa Yanyenda, Yemoko, Kola Likambo. Parce que l'obéango bien, a souligné bien. Que yé moutazali cher spirituel ya yambo na lingomba tata molimo sa boyete donc yende alakisi ya ndenge nini lingomba ekotambolela sika mosusu alobi kitoko regrete tamo kozala te boyete siko tozoko regrete tozo regrete. Mais regret mingi ezate pamba te atikili biso maloba soki ntango wana tozalaki distrait maloba na ye tolandaki yango te siko yango nde tozali kolanda boye te yango grand devoir oyo ya biso ezali ete toza kotiaka maloba na bango malembe ezala ya papa kisolokele ezala ya papa ya lungana ezala ya ye moko papa ya ngenda sokotiaka yango na circonstance nyonso ezali totie maloba na bango mingi na ntango wana babotamaki te mingi na ntango wana tozalaki distrait boye te yango nde toza kolakisa malembe ndenge alobeli yango na maloba na ye. Donc na kati ya ejiki nde bamouvement nyonso ya lingomba ezali boye te na bambuta na bapaster mpe na barepresentant leola babarepresentant za wana lelo yo kaka moto omonani mpo oza representant ya ville sainte soki te nde peut-être na papa tukemboso aza wana. Parce que biso banganga nzambe nde biso nde tokoencadre bajeune boye te boye papa biso ntango tozalaki très jeune ezala papa simoki mbongiangani papa zako biso nyonso surtout ngai lokola nalingaka mingi koluka nakoki kokende sika te papa fo apesa ngai mutu fo azala nanga pene oyo azali nganga nzambe mutu bana kosala mingi na papa peka na papa batano bango nde esika nyonso nazokende koluka vi na ngai ya mwa kolukaluka mwa commerce bamfuma mbanza fo yoka kwendinge mosiko nganga nzambi kuwana nakoboya pete eza na papa simoki bankia ngai kuna na gombe tobandeli komona mingi esika biso bana tokokende papa bandidi papa michel boyebaka ye na papa uta wako tokoki kokende sika te soki nganga nzambe azali te mpona encadrement spirituel
tokosala likambo mabe te likanisi eza te me bapapa fo balinga kaka nganga nzambe fo akompagne biso na yango nasengaki 28 minutes nabanza si eleki me tokosukisa kaka ndenge chapitre papa Mfuma Ndongo papa Diangenda apesi biso na Zakari 8 yango lokola papa représentant aza wana akotangela biso yango te akende mosika mingi te mpe kuna na ndako ya Nzambe baza kozela biso kolimbola kaka moke mingi te kombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo na lotomo ya nkolo nde chapitre oyo papa alobeli Zakari chapitre 8 soki ozwi à partir ya verset 16 makambo ngo presque ebaleli wana à partir ya verset 16 kitokoma na verset 23 esika chapitre yango esukeli quelque part na verset 17 ye alobi akanaki kobebisa lisusu biso kasi na mawa alobi akobebisa lisusu te kasi akorekupere akolibisa ndenge biso nyonso toyebi tata Molimo Santo azokolobela yango ete aye po ete arekupere mokili na bato nango nde likambo mingi tokotelemela na verset 23 balobi boye ebu bovovele yave nkwami nkangu molumbu bina babakana kumi tuka mundinga za zo za makanda manasimba inga banasimba suka yunga kya yuda yo yevova tunakwenda yeno kadi tuwilu vonzambi wena yeno nabanza tuuti kolanda papa Diangenda kuntima tolandi pe papa Mfuma Mbanza likambo bango balobi kimbangiste tozali mwinda biso tokokani na ndako oyo batongi likolo ya montagne te balobeli mingi bizaleli na biso pamba te mokili nyonso ntango mwinda ezali ya kongala ntango ndako ezali likolo ya montagne mingi bakoloba ngai mpe fona kopie ndako wana komisa ngai mpe nakosalisa ndako lolenge ndako oyo namonaki likolo ya ngomba sika biso bakokopie biso na nini na bizaleli na biso alors bakoya koloba nini tokende pamba te toyoki ete Nzambe azali kati na bino tokende na bino po ete biso mpe tokende komona tokende kosambela Nzambe wana soki tobandi na verset 20 kuna nde bayelobili yango bien que ba tribu bakolukana na bapeyi bakolukana po ete baloba ke toyoki ete Nzambe azali tokende po ete tokende kosambela ye tokende koluka ye e bakoya kokomela epai ya banani bakoya kokomela epai ya yo na ngai kimbangisi pamba te bayebi ete Nzambe avandi kati na biso biso tozali bana ya Nzambe wana ya bomoi me bizaleli na biso soki ezali ya kobonga te na banzambe be yo moko okozala capable te ya kokoma liboso ya nkolo pourtant ozali kimbangisi me ozali kobanga kokoma liboso ya nkolo pamba te bizaleli na yo ezali koreproche yo me soki ozali irreprochable po ete oya pembeni ya papa ekosali eloko moko te okoya na bato yango wana nde bateyi biso ete esengeli bizaleli na biso engenga ndenge tongengisaka minda donc tozala irreprochable ya solo mabe ezangi na bato te mais toyeba nini esengeli tosala nini esengeli tosala te donc biso bakimbangisi esengeli ndenge bango baloba yango ete baoyo bayelaki biso français balobaka avant de parler il faut d'abord tourner la langue
likambo nyonso ntango olingi kopose yango yeba avantage nini na bomoi na yo, désavantage nini. Eske ekotionisa lingomba te? Eske ekodiscrédite valeur ya bapapa to valeur ya lingomba te? Acte oyo olingi kopose soko omoni ke ezali nango mabe te, osali yango epesi valeur wana na nzambe azolokumu. Ntango bato wana bakoya kosimba biso na banza yo na ngai tokodute te na komatisa bango na kati ya Yerusalemi kopusa na penepene ya Yawe, pamba te ngai nazali ya kokoka, yo ozali ya kokoka mpona kokoma pene ya Yawe. Soki bongo te, yo moko d'abord okobanga kokoma penepene ya papa ta, pamba te omemoni deja sali te. Yango nde bayebisi biso na Esaïe na chapitre 1 na verset 16 ete tomisokola tolongola mabe nyonso liboso ya Yawe mpo te tozala ya kokoka. Ere ntango wana ekokoka topusa na penepene na ye mpe toyela ye baoyo bakoya koluka ye na motema nyonso ya mobimba po kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santo. Merci Papa de la Ville. Yango na tongo ya lelo ya le 4 août l'an 2022 tosukisi boyo kombo Tata Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Et Bandeli à Molulu, à Wanankamba de Jérusalem, na kanisi to landi avec beaucoup de concentration et beaucoup d'attention. À Watozoko Balambo Kankamba de Jérusalem, Milulu, Yabilenge Kimpangis.